Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD, mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au +243 81 40 47 978. Je répète, +243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Koseka mpo eza toujours la cadette de la presse, Ginette Mwaka, hein? Mwana mokie nyonso bolingaka mingi, bobengaki bengaki trop Ginette Zakalaka ebimi, tozomona mona Zakalaka ma yo ndenge nini, hein? Lelo Ginette Mwaka akiti so pour la deuxième fois chez Kabose Bulembi. Omeka soki otuni no message oyo etelemaka oyo ya Zakalaka, mpo Zakalaka babi mingimingi eliamaka na fungwa, eliamaka mingimingi na produit te. Yango lelo Ginette Mwaka akiti chez Kabose Bulembi, omeka na kotuni mwa 3 mituna. Totunaka ye déjà, expliquaka biso, mais lelo susu Kabose Bulembi ameka na koexpliquer biso makambo etali sortie ya album na ye, mpo apermettaki biso déjà ke noti ba août a déjà ekobima. Tokomi déjà na juillet, a tozomona déjà ke album déjà yango pene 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 pene. Aexpliquer biso na makambo etali vraiment Zakalaha. Bonsoir Kabose. Bonsoir Ginette Moka. Nde sincère félicitation, parce que bor pene esimbi wana pena bio promettaki déjà ke balandi ke bor wana ekosimba toujours. Vie toki Zakalaha, vie movandi kaka obule Zakalaha. Zakalaha, nabandi nalobelaki yango mwa trop, parce que nga aza artiste messager oyo napesaka message na public. Eza message oyo ezalaka réel mpe eza vrai. Zakalaha eza eloko moko ezali kati na makambo ya love, ya bolingo. Bato balobaka kisi, mais eza yango kisi te, eza formule moko boye. Mais Zakalaha mpe eza kisi te? Non, so tolobi yango kisi dans le sens que mo kisi déjà esonaka bien te. Kisi eza formule moko boye ya koyebisa molongani na yo, bolingo na yo, kena koke mosika te, fo ozala awa. Oke mosika te, fo ozala awa, parce que batiktak ya ebele. Ezakalaka mpe ya maloba, ezali ezakalaka keno mwasi akangi mobali nde mpenza, ata na maloba, ata na batechnique nde bakulutu balobaka, technique mpe eza zakalaka. Mais message eza ndenge non, tokeba na bilialia, mpo responsable nyonso to ntango aza na responsabilité mo boye, il faut asimaka yango. Alors faut azalaka prudent ya kotalaka de gauche à droite te, ya kobima libanda te, mpo aya kobosana bana. Ebele babosana bana, ebele bakenda atika bana likolo. Azakala ake kote moko bonaki di bali yango akangami zakala ha. Biloko ya boma telo Kinshasa na mbulusu, siko telema yango zakala ha. Mais non, faut toliaka. Mais na désordre de tata moko mwaka bon, ye oliaka na divagation, oyeba mpe ta. Mais zakala mpe fo ezala zakala, tokoboya yango te, fo ezala. Il faut ezala, parce que ntango yo olingi, ntango yo olingi mobali na yo, olingi te mobali ake elona so osala ezakalaka mabe, ezala bo eza problème. Soki ezali mpo na intérêt, nazoloba, soki ezali mpo na intérêt ya bolingo na yo, mpo azala ake mosika te, azalaka eza mabe te, mais kolekisa dose te, ozomprendre. Mais c'est mieux kosala zakala na moto oyo, ou soit bwana epale moko, ou soit na oyo bokozalaka na ye titititititi, donc sans fin bokozalaka na ye ezalaka, c'est bon. Mais attention, oyo azali déjà engagé et que ezala mayele, attention na bilialia, mpo kobosana na oyo olingaki, na oyo alingaka yo. Donc voilà, ouais. Kabose Bulembi wana expliquer biso makambo etali vraiment Zakala. Mais Kabose, obise biso eza combien le titre ya album na yo? Album eza na 8 titres, donc elaka eza na kati, zakalaha eza na kati. Zakala nde générique? Nde générique album. Ouais. Est-ce que baclip déjà tomoni kaka Zakalaka na elaka déjà mpe baclip mosusu? Baclip mosusu tosala ye déjà, tosala déjà clip ya Ndekeluka, tosalaki Ma ya Ncwenge. Album ezobima na bandi, tokoki kotika. Mai ya Ncwenge eza mai mo ezalaka kota Njili, kota aéroport, eh? Ah, donc badiaspora na bana poto oyo baza bakinois bayebi mai ya Ncwenge. Nde nasokola na mai ya Ncwenge te sikoyo. Mai ya Ncwenge, mai ya Ncwenge, bana Kingasani bayebi, bana Njili, bana Ntango bayebi. Ncwenge eza soki bamemi na mai ya Ncwenge kuna, eza makambo mosusu. Mais mai ya Ncwenge sikoyo nini nango, c'est bon. Donc nde azaka, natikali kaka na mwa 3 4 séance oyo nazobisa bainternaute oyo ozala prix, oza na besoin de mon album, c'est le temps koyebela temps, voilà. Production. Production nabetaka. Bon, ntango tobeta Venice, puis tobetaka chaque samedi, tobetaka na Freebox. Et puis nga azalaka trop sollicité na baprovince. Nauti province, nauti tobeta na stade ya Bandundu-Ville, baimage bato bamoni yango. Et puis nabeti-beti mwa trop. Chaque samedi nabetaka na Freebox. Tostopaki nano baproduction mpona studio, to vide studio, nsima nde tokozongela, tokobeta na biso mwaka, kobanga te, tobetaka mpe. Ok, mais babisengaki kobeta na kermesse moko eza na camping wa David Tala. Ouais, déjà lobi, donc dimanche, toza na kermesse ya Balion, Balion ya communication, tokozala wana en matinée. Et puis le 26, sans oublier le 26, toza wana fiette. Ok, Kabose, loko soulever fiette, on tobeta na biso mwa fiette yango ndambo. Kabose, pourquoi ka baponi na fiette wana? Mais c'est Ezaka barelation, hein? Barelation te. Naza artiste oyo nazomérite kobeta na baévénement là, parce que et c'est pour la première fois. Oui, c'est pour la première fois na kamweti. Babengi nga parce que naza artiste oyo esengeli fo nazala wana na défendre batala na ngai. Voilà, yango moni bainvite ngai nazala wana le 26 avec honorable Serge Kayembe Fiette. Tozala na baimage mpe bokomona. Ok Kabose, c'est vrai que bamoni Zakalaha, opromettre bango susu nini? Na promettre bango, bafan na ngai, na promettre bino sikoyo Ndege Luka, na promettre bino sikoyo Maya Ncwenge, na promettre bino bangando ezali na kati ya album oyo. Nde nayebisaki bino keno elaka eyaki mpo ya annonce couleur ya album ndenge ezalela. Elaka, ya rien à dire, bato bayambaki elaka bien. E nalobaki lisusu bokoyebaka album oyo à travers nzembo elaka. Lelo oyo Tomonaki elaka ebetaki. Est ce que bandeke eluka mpe kobeta na bamaya cwenge ekobeta mpe kaka ndenge elaka esoki po elaka? Nga nayebi te mpo so nalokomi lobake no ebeta ya lokwa. Mais tozela yango quand? Album ezobima le 17 août, donc dans 3 semaines, dans 3 semaines album ebimi. Vraiment naosenga na diaspora oyo naa na mitso ba internaute keno bobomba mbongo na bino. Album ezobima le 15 août na Paris, disons Europe le 15 ebimi. Soki ebimi, donc ezalaka le même jour ebimi na Londres, ebimi na Kin, ebimi na Braza, ebimi na Poto. Donc voilà, yango nga nalobaki no bozala vraiment mwa patience, parce que mwa 3 semaines eza nango ebele te. Album ezobima déjà nde naprometaki bino awa toza na Kin. Ntango nazalaki kuna, naexplikaki mpe mokili awa, mpe naexplike supa ya Jeannette Mwaka que non, album déjà bientôt là, dans 3 semaines, sauf imprévu, mais dans 3 semaines, parce que zine esalaka mwa mobulu. Mais nayebi déjà si tokotia biloko déjà kala mingi te, album ebima. Baye oyo baza prêt mpona contacter artiste, bakocontacte biso na 00243 81 401 78 36, 081 401 78 36. Donc moi, 2 semaines na Kin awa, oyo aza na besoin ya dédicace vite fait, parce que natikali kaka na deux, non, deux chansons esi esilaki, mais topose kaka badédicace ndenge ezalaka kaka ya banzembo. Album eza 8 titres, donc kala mingi te bokosavoure. Et puis bango déjà bazela. Déjà donc bale 15, bale 15, donc déjà baza nango na bapali. Baclip no, baclip jesi? Non, natikali na, je crois, trois clips po fona tourner moko na kosala yango na France et puis mosusu nasala yango awa. Ok, Kabose Bulembu, merci que balandi nyonso ya www.diasporadc.com comprendre que Kabose alobi expliquer bino zakalaha, surtout lo bana ezoboma zakalaha o igembela baliaka toujours na fumu opesalaka toujours mabe. Mais Kabose, mwa liloba na bafan na yo, hein, mwa liloba suka po tokomi jakuma na suka émission mpona mo jaki fatigue eleki trop. Maloba koloba eza te mpo nyonso tosi naloba so nabi mpe ebele mbanga mpasi nyonso koloba oyo nakoki koloba si nalobaki mpe nakokontinue kaka koloba. Donc bana Poto, boyebi ngai na décevaka bino te, parce que bino boencouragea ngai, bino boyebisaka ke no Kabose, vas-y. Merci na baencouragement na bino, merci na bato nyonso to oyo bayambi déjà album, mpo Zakalaka eza album. Merci na bastaff, na bafanatique ya France, Belgique, Hollande, Suède, Londres, Espagne, Portugal, Italie, partout, États-Unis na mboka bawili likai, donc Chine na mboka bafule lukisu, mboka ya ba na mboka ba Bruno Lubika, Luanda na mboka bakoli villa, ba Grand Samaritain Bordel Kuyena. Donc kala mingi te bozozwa album na bino, osi esili nango kaka naloba. Donc na profite so na kosalue. Ok, osalue bato nyonso oyo basoutenir yo. Vraiment, en tout cas d'abord nakumisi, napesi d'abord baingénieur oyo na travaille na bango album oyo durant un an et demi, kobanda d'abord na Leni Bidens, na Sevi Rolls, kobanda na Leni Bidens, Sevi Rolls, Ikla Kwafi Kote mpona coaching management, René Labe, bino nyonso tout, ba Gisèle Masamuna, ba Jenny Siblum, tobosani te ba Jessica Tilanda, ba Iget Bakika, donc ba Mike Lovalova, roi d'esprit, ba Pichu Mbombo, ba Musique, ba Manu Lovaka, le célèbre Manu Lovaka, nabosani susu te bakali boy, bino nyonso tu, bino nyonso tu. Nabosani te maître Nono le Moïse, maître Nono le Moïse, prophète Aziza Pembele, bino nyonso tu wana, baprophète Pele, bana Tumba Mbeka, bino nyonso tu. Donc en tout cas merci, merci mingi. Donc lalala, nabosani te, napesi Harmonie Lova basalutation ebele, Sonia, petite sœur nanga propre ebele, Nanu Iolo, Flore Liolo, Christelle Iolo, basalutation ebele. Nabosani te Malolo Loris la Congo Lia, nabosani te Trois Façage, yo oyebi Katenda, hein, yo oyebi, bino nyonso tu bozalaki, Trigombaki, bino tututu bozalaki. Donc, Ok, en tout cas, Kabose, merci. Mais avant tokabwana, nasenga noki mo extrait clip oyo, bana Poto, bana partout wana, dédié yango pa Dadi Machuda. Mikolo nde moto osolaka bien, pardon, yo nde oleki bango, hein, Dadi Machuda, todédié na clip oyo. Toki kota régie, napesi Dieu merci Ntimba mon DT, hein, DT soki bana Poto, bana partout bacomprendre déjà que Zakalaka, rien à dire. Donc nga nakoki jamais kocommenter mpo bino moto bomoni elongoli nyonso ekutaki na nzela. Namoni moto akoboya eza te, oyo akoboya etali ye. Ok, Kabose, mwa tokomi na suka. Namoni jaki bato nyonso bandimi ja clip wana lokola deja toyambaki elaka maboko ya kofungwama, yo lisusu toyambi Zakalaka, vraiment maboko vraiment ya kofungwama. Topesa merci na bato nyonso balingaka émission oyo. Pourquoi pas na Dino Lukoki, le mannequin d'Orlance, donc toza mpena kuna vie yao yango. Pourquoi pas na Didi Chongo, Leandro Bruxelles, parce que oza vraiment bambote komela bino. Pourquoi pas na Papa Roma, Papa Roma, eh Papa Roma, pardon, bosalanga mpena ezalaka te, bosola bien makasi. Bato nyonso balingaka Ginette Mwaka, nayeke boza vraiment vraiment ebele nayebi bato ba Ginette bana omona te mpo anini Ginette Mwaka déjà ye de retour. Bocomprendre ka makambo ezalaka mingi na bachaîne, mais Ginette Mwaka déjà de retour na kati ya masolo wana ndenge ezalaka. Nabosani te Landri ya Lala, Jordi Lukaku, place bozali vraiment boza ebele. Ka bosa mondili moloba. Ouais, président d'homme na Lille alandaka yo, président d'homme na Lille. Président d'homme na Lille, en tout cas merci vraiment. Bamote ebele, président d'homme na Lille. Voilà, donc basalutation na président d'homme na Lille. Nabosani te Igla Kwafi Kote, Gigizo wana coaching azali awa, et puis voilà quoi. Ok, merci. Rebecca Toto Badiama na Londres. Rebecca Toto Badiama, basalutation. Pourquoi pas na Gelor tous tu sais, parce que nozali bambote ekomela yo. Pourquoi pas na Padou Kibangi, hein? Kote vraiment ozali, balobi yo nde nouveau riche na kati ya Cape Town, place vraiment ozali, bambote ekomela bino. Pourquoi pas na bato nyonso balingaka Ginette Mwaka. Mais napesi merci na Igembela, vraiment azalaki na nsima caméra. Pourquoi pas Abel Matuma, ya bato nyonso bokompani nga vraiment, na bato tuna kuti awa malgré bakombo pene epesamaki te, mais merci pene mpo boyambi nga vraiment na esengo nyonso. Christelle Blanchot mpe alandaka yo trop. Christelle Blanchot. Ok, Christelle Blanchot, bato ozali nga mpe na sepe ndenge olandaka nga vraiment, lingaka bolandaka nga, esalaka nga mwa bien quoi. Pourquoi pas na Tadi Ngalapa, na DG na nga papa Luzolo, eh papa motema malamu, pardon, bozala jamais deux ou trois. Pourquoi pas na famille Mwaka mobimba vraiment, hein? Pourquoi pas na Nestor Mwaka, bato ozali petit na nga kati, petit na nga palais, hein? Tokutanaka un jour wana na concert ya Kabose kuna na kermesse, ezala vraiment bien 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 bien, hein? Igembele en tout cas, kabola nga na président po. Rendez-vous ezali na Fiette. Et surtout na Fiette, jamais tozanga vie wana mpena, jamais tozanga. Tokozala wana mpo to accompagner artiste na biso Kabose Bulembi, hein? Oyo asala fierté ya mboka na biso, hein? Zakala zakala, pardon. Ok, tokabwana déjà, tokomi vraiment na suka ya émission oyo.